Tobanga kaka tofilme ka ndambu ndambu, donc eza ya oyinda vraiment, eza ebele ebele ebele, bana Tshangu. Donc tozozwa notre président Martin Fayulu, tozozwa ye na aéroport, babi plein ya craquer. Donc bamama wenze batiki koteka. Bagaz moyen te, bazo empêcher population, basi bazopanza population. Donc basoda bango wana bozwa bango na mosika. Donc wana ebeta biso bagale, bayolola bango jip oyo. Baboma bato te, tolanda yango te, tokende kokota cortège te, kokata bango te. Mopanzi papa o majorité. Majorité, hein? Bayoboma bato, ah bon. Bato batindaka bango. Bon, ngai na ye apôtre na adeya na aéroport, doyamba Martin Fayulu, candidat commun, candidat unique to candidat commun ya opposition. Ngai na ye oyamba ye mpe naotindela image, osignale bato ta bato te baza awa, oye baya baza ebele ebele, atoye toyamba na aéroport. So tali yana, omona eza aéroport, eza wana bato bango oyo wana, omona wana image yango wana. Toza na aéroport, pas question de fanatisme. Leader ya mayele congolais ya solo, aza maboko pepe ya solo mpenza, ya motu te bamanipulaka, soldat du peuple ve. Toye to aéroport, tosoutenir ye. Tribalisme toboyi, Kongo nde liboso.